Ayemba nini? Ayemba nini? Mwa vocal moko mawa wana Héritier asengela ye nini nini. Les gens baloba ba n'importe quoi. Chrétien Robinho mais na ndenge ya soin. So na longo na nga matika songo namoni ke awa peut-être paiement na nga eleka ekomisa nga na nde naolinga te. Je suis libre. Est-ce que Robinho libre aza marié te? Ye mono aleka na TV te. Aloba ke aza marié ou bien aza occupé pa mwasi moko boye quelconque. Tu vois? Nga sikoyo jamais nakoleka na TV mpona ondobake mwasi ya Robinho apesaki nga mbongo ou pas ou non. Donc c'est vrai ou faux? Ofinga nga Cristiano boye, Cristiano boye, naza frère na yo. Na contribue un plus na orchestre wana ntango mosusu yango yo mpo ozolia na poche. Ntango mosusu yo mpo oyebi te, eza kaka makambo na nga na leader. Yana makambo mosusu tono traité nga na leader, bato tout baza pembeni bayebi te. Eza ntango tolala tolala na studio pendant un mois et demi, tozala ni animateur, ni clavieriste, ni soliste. Tozala so tozala na chauffeur. Masala nga Franklin Kabombo. Tozala na chauffeur Franklin Kabombo, tolala na studio un mois et demi mpona koluka mixage ya misu na misu. Et misu na misu, un généralissime azalaka content na moto. J'étais humilié na proposition na ngai misu na misu, moi Christian. J'étais même humilié, bayesangaka Christian, faut tika badiamba. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bonjour et bonsoir à l'heure que vous êtes en train de suivre cette émission de Mati Kasongo, MP4DJ, mon Amael aura toujours le premier, comme d'hab, toujours tout fonctionnera à lire par rapport à l'actualité. On va en parler aujourd'hui de tout. Lelo toyeba ba makambo ezoleka na ba mouvement, ba départ ekomi ebele, bato bakomolongwa. En tout cas lelo toza na mobali ya pembe, Cristiano, c'est ça non? Ouais. Donc toza na ye. En tout cas, on va parler de tout lelo aye koloba. De nature, lui, aza moto, azaka na barando vraiment te. Azaka moto moko ya barankine te, ara noble, atambolaka na ye na juste, na ye na vie. Lelo akoloba pourquoi il a quitté chez Robinho Mundibu. Oyo biso nyonso toyebi, azalaki kojouer rôle lokola biso mpe attaché de presse ya Robinho, manager ya Robinho, porte-parole nde tolobaka, directeur ya marketing, donc azalaki na barôle oyo abandaki kosala. On va le savoir nous tous, biso na bino, pourquoi il a quitté chez Robinho Mundibu. Aujourd'hui là, je dis big dédicace à Gauthier Mascotte. Gauthier Mascotte, mon vieux depuis Angleterre, je te salue. Didier Okamo de Birmingham, je te salue aussi. Bijou Afoua, Mateso Afoua, Bijou, Grâce Ntela, Ntela Yaba Grâce. Aïe! La pression Mbote place aux alliés. Mary Mbaté, Picho Pacha Sotali Konko na Norvège. Je te salue aussi. Bandeko, Nyonso Balinganga Matika Songo, Abene Amédée Mackenzie, Sandra Maya. La PCO Mbote place aux alliés. Na, Bamasa Nangatu, là, je vois Christian Golé, place à Zafredi Akimbe. Napesi mbote lisusu na Héritier Minimbu, napesi yo mbote Tonton Tiamuna, napesi yo mbote sans oublier Code Mondial. Lui, lui on appelle, il s'appelle Yawili Mouchedi. Code Mondial, moto na moto, mécène depuis Abanda Tilelo akata na raté. Celui-là, c'est un mécène. Mon vieux Yawili Moucheni, Code Mondial, je te salue. Je dis déjà bonsoir pour biso atomo comment ba pourquoi déjà. Bonsoir on a invité na ngai. Ouais, bonsoir Matika Songo. Bonne nuit. Ouais, ça va par la grâce de Dieu, tout est bien. Santé normale. Ouais, tranquille. Bandeko ba otala ona Matika Songo TV. Ouais, ça ba nini. Bandeko ba olanda nga Cristiano Jokli, le marketeur. Voilà. Je suis là avec Matika Songo. Ma question c'est Matika Songo. Et c'est par là que les gens vont. Et c'est aujourd'hui qu'ils vont découvrir que départ à Cristiano, c'est pourquoi. Mais de nature oza motu moko alobaka, alobaka vraiment te, mais lelo décide oloba. Ben, naoloba sikoyo eza mpona mosala na osala na musicien nga mona telema. Avant, je travaillais pour quelqu'un. Donc, comment dirais-je, ça s'est donné au fond mpona moto, tu vois. Et là maintenant, je dois me donner au fond pour ma carrière. Ouais, nga naya musique te mpona kotambola na baartiste musicien, naya musique te mpona kokaka nalandaka baartiste nsima nsima, non. Naya musique pour faire la thune, donc mpona asala mbongo. Eza ke nazwi temps na ngai ya kokende na baclasse na nga, nazwa vraiment temps ya koleka na université mpona mosala na nga, quoi. So tobi toloba, ouais, so tobi toloba mpona mosala yango, ozwa batemps ya kokende université ya makambo te. So tolobi tellement que eza la première fois nayamba na plateau na nga, soki bato balobi to nga nalobi, début ya carrière no ebanda ndeni? T'as commencé où? Début ya carrière na nga, surtout na monde ya média, je sais que une fois nabandaka pratique na nga, parce que nasilisi na latin philo. Donc nasala littéraire, nabandi kosala yango, j'étais envie na ngai elaki nazala lokola Matika Songo, journaliste, nazala lokola bajournaliste tout. Et vis-à-vis ya réalité tokutana nango na métier, ndongo oyeba sikoyo place nini okose base. Na place nini? Na place nini nakotika, nakose concentrer wapi, parce que toza neti littéraire, bavisagaka déjà ke nakozala journaliste, nakokende université, naosala journalisme. Et nga ntango nayokoma na université, nachangeaki avis, nabai nakoma informaticien. Eza toujours na monde ya communication, tout ça, tout ça. Nayosala informatique de gestion, nayosisa université na nga na graduat. Et osalaka nabi, bon, je dois travailler tant que manager dans INPP. J'ai mes brevets, donc prochainement kutu faut to préparer yango bien. Naya na badiplôme na nga. Oyo tozo touche touche kaka mwa moke moke. Donc nake nasali management na INPP nde nayo ovanda. Bon, sikoyo na minute oyo, c'est à moi de décider, de me décider ke nakosala nini. Et j'ai commencé avec Robinho. On a commencé ensemble avec Robinho. Avant, il y a qui orchestre était. Avant, mais avant banda na Robinho, tu étais chez Ferry? Non, j'étais d'abord chez Robinho. En 2014. Quand on Vanta, j'étais chez Robinho. Là, ils ont orchestre, c'était engagement et elle a quitté. C'était juste collaboration. Et avant, on a na pas Robinho, on a dit que ton a aussi collaboré, bah nous sommes on a tout ça, tout ça. Là, on comprend na peuple congolais comment olinga polémique, peuple congolais comment olinga makambo bien mingi te esepasaka na kati ya bafoyer, parce que mpo na nga chiffre 9 eza foyer. Mpo na nga, na début, je travaillais avec Robin Obi, ezalaki orchestre te, on était seulement biso mibale. Nga nalekaka TV, ye abetaka musique. Nga naleka TV tant que porte parole, naolobela ye, ye azobeta musique. E moto ando afuta motu azalaki te. Yo leka TV na baforme, osala visibilité na yo, osala mpe visibilité artiste, moins accordé yo pour travailler, parce que soki aboyaki otravailler na ye te. Na début, c'était comme ça, on travaille, on travaille, on travaille, babolongo baye, bashomi baye, nakomi na besoin. Bango nyonso bakuta? Bango to bakuta. Ebi kozwa apprendre nga lisolo nayebi te. Ouais, shomi akutanga, babolongo, bariti, bango tout bakutanga. E nalaki première moto boto collaborer na bapelitier mboma oyo alaka pa Lacoste. Na début toalaya bongo, nayo travaille na artiste, tosali 2 ans, toyobimisa ye yo, tobimisi, tobimisaki nanu oyo babwakaki na Brandon, Mbonzi Mbonzi. Tobimisi Mbonzi Mbonzi, tobimisa ye yo, toyobimisa titre oso nini, Kimbakimbiko, tokolongola bilamba, tokopepa likolo. Et par là nayo médecine na donc na comprend déjà quelque chose dans le monde de la musique que luka susu na ye limon ailleurs nde je me suis décidé que pas faire ego là. Mais pas faire ego là, j'ai travaillé encore 2 ans. J'ai travaillé 2 ans avec Ferrego là et je me suis encore retourné chez Robin Mundibu. Et d'ailleurs, ça sous 2 ans. Donc moi et Robin Mundibu, c'est 7 ans, c'est 7 ans la relation. D'ailleurs, ça sous 2 ans. Dans 2 ans, d'ailleurs, ça n'a pas Robin Mundibu. Pour ça, il a apporté quelque chose. J'avais envie qu'il ait apporté vraiment quelque chose à bien, artiste à la content. Maintenant, il y a noir et blanc. C'était déjà, donc batitre ezalaki na noir, c'était déjà calé. Tobakisaka quelques featuring, totravaille. Nde aza na disque nesi esila déjà. Esilaki déjà na niveau wana. Donc ezalaki na biloko ya mike mike, faut korectifie, kobongisa biloko ya mike mike. E na ye nayoki banzembo, tokomi okepa JP Kis na Ndiai, ina yoloba non, faut natya œuvre na. Ozongaka nde bon, oyi okendaki, okenda na ndenge mabe te. Okenda na ndenge mabe te. Ntango ozongaki, démarche ya ozonga ezali nini? Ovandi kaka diku, bobengi ye, bokutani, to esengai procédure? Navandaki, navandi, Dido danseur na biso abi: "Cristiano, après atuna fort, Cristiano, babiki ovandi na palais, oza na repos na o se concentré, mais c'est mieux oyo atravaille noka na orchestre." Bayaya banzobengabenganga, bomesa pembeni, baFabrice Ngambali, baPacho: "Cristiano, orchestre eza ya yo." Wana ton départ ya frère na nga Gonzalo, parce que Gonzalo ngam na tondo sola, c'est un ami. Avant Gonzalo akende kuna, ntango naki pas faire nga, c'est Gonzalo: "Gonzalo, kende non pas Robin." Parce que Gonzalo avant azalaki pas Celeo, parce que pas Robin, on a senti avenir eza, tu es mon frère, kende pas Robin. Nde Gonzalo akenda pas Robin, nabenga Fabrice oyo azalaki comme nakoloba kocha deya quoi. Fabrice yamba masalanga moko oya wana tolakisaka na longo na ndenge mabe te, nale na baambition eto na ye. Apport na ngai alaki ke tosala quelque chose, nde osala ke na yo ozonga. Tobengani nga mo ntango bamasa babengi benga mo, nabenga ye, natala mpe idée na ye, so mambo baoloba eza ya solo ou pas. Allo, ndeni boso bien? Ah, Cristiano, nando oluka okutu, naluka numéro na yo, na perdraki yango. Oza na nga na pale, faut tokoma to développer na bisebo. Nakuta mpo kutanga na Grand Hôtel, na démarré ka naeti Grand Hôtel ate Cristiano lokola na sisi na bato tolanda na biso, toye na Ndia, na restaurant Ndia, todéveloppe. Cristiano, nga na expliqué mpe babesoin na eloko esalaki nalongwa avant. Tala boye, tala boye, tala boye, nalaki eta kaka eza cuisine interne. Donc tala boye, tala boye, tala boye, cette fois-ci totravaille, totravaille na mo bacondition ya bien, esala bien, tozala bien. Voilà. Il était d'accord. Avant côté toloba là, si on en a besoin quelque chose, Robin a existé te mpo aider nga, a existé même pas, a existé te mpo aider nga. Donc na retour na ngai alai bongo. De retour na ngai alaki, tobengani, tosololi, esengi présentation mpa mami lela naye na chaîne nationale RTNC. Po baprésente. Baprésentanga wana ke Cristiano de retour côté marketing. C'était comme ça. Wana Robin mpe atali mbama okezaka boye kote kuna na Ferre tellement outaki kuna bi bon, nazwa lisusu kote kuna epa Ferre yango bayela yango nde ozalaki koluka, ekolaki mpe na 2 ans wana. Eza te ke Robin atali kota Ferre. Moi, Robin, il me connaît, tu vois. Ayebi nga, nakoli na musique mati, nakoli na musique. Robin ayebi nga, tobanda, nayebi intelligence na nga. Soki totravaille na ye na ndenge ye alingaka, on doit faire quelque chose. Azongisaka na sentiment te, parce que tant mpe nalongwaki, peut-être j'ai mal parlé, ye pa aloba mabe, tu vois. Écrire mo bandenge mo oyebi kaka musique ya Congo, so moto alongwe mpona bato kaka faut sala polémique. Avant, maturité mpe ezalaki mwa mwa, nga mpe na clasha, tu vois. Mais soki andimaki nazonga, au moins ayebi motema na nga, ata ayebi motema na nga 100 te, ayebi comportement na nga. Voilà. Tia permettre nazonga, to travailler ensemble. Ntango sikoyo engagé nga étant que travailleur. Donc ozongaki wana, okomaki vraiment engagé? Engagé, travailleur. Osignaki contrat? Non, totya contrat, musique ya Congo. Te, ezalaka nango yango. Eloko ezoboma bino. Eloko ezoboma biso yango. Contrat, mpo oyeba mpe kende na signe contrat boye, soki tala ngai ya kokende ekoki te, na kokata contrat te. Moi loko tosalaki contrat te, on a juste pour parler. Et ntango namoni ke nde tookendeli nga na baprojet na nga. Voilà. Robino Mundibu mpe aa na baprojet na ye, mais nga mpona travailler bien, fona dépendre na baprojet na ye, naodépendre na baprojet na ye, naza sous ordre na ye. Voilà. Soki alobi ke noir et blanc na nga ekobima après 5 ans, nga mpe naza na droit ya kovanda wana pendant 5 ans, tandis que j'ai mes projets oyo ekomi koétouffe nga. Toyebi biloko mosusu ezalaka, mais moni yoyebi kaka misiki, okobanda eloko, otieka Click Prod, produire Robino Mundibu. Atali kaka. Atali kaka. 12 24. 12 24, enge esimba te, enge esimba te. Parce que na bandaki déjà production wana na ndenge ya nabandaki yango sagement, na convaincre artiste na manière na nga ke te, tala, idée na nga eza boye, parce que à chaque fois nga nasalaka projet na nga, ezalaka bien étalé na papier. Nayaka na proposé, atali: "Ah Christian, idée eza bien, mais tikelanga mwa temps, tosala ngo na temps boye", parce que nazovivre toujours sous baprojet na ye, sous horaire na ye. Étant donné déjà nasali déjà des événements avec plein de réussite, je me suis décidé que naza soki na baprojet ebele. Voilà. Naluka nzela na nga nasala yango. Donc bita kokite na ngai yango wana, baproblème tozwaka na so, baproblème air tour, soki okite ya bapro est-ce soki okite ya baproblème kala esi nalongwa, eza encore baproblème te. Ok, merci. Eza baproblème te, mais bacuisine interne na makambo mosusu ezalaka na kati wana, bamabe mo ozobomba na eleka boarrange yango déjà nde oke wana otindai voice, olaki ye, et puis ebisi ya bosana yango tosala. Ouais, nasalaki voice, nasalaki voice malgré to arépondre yango te, mais au moins ayoki nga. Ce qui est important, na na besoin na passer message na cas na nga, nazala libre, tu vois, nazala libre, nalingi kozala na baproblème te. Un jour, Click Prod aussi va produire Robin et inutile ozala na bapolémique, barancune, koloba mabe ya moto. Nga nalingi un jour Click Prod ezala bien et produire Robin, même deux concerts, trois concerts, nakozwa mpe album, nakozwa mpe single moko ya production na Click Prod. Donc eza vision na nga. Donc nalingi kozala na problème na bamusicien congolais te. Au moins nga naye mpona soutenir culture congolaise. Donc mon projet, c'est juste pour promouvoir notre culture congolaise, surtout na baévénement. Toza na boni so tozali na Congo, toza na baévénement trop te. Baévénement musical esalamaka trop te, même baartiste basinquiétaka nango. Eloko nini esalaka ezala bien te? Parce que contact ya baartiste na baproducteur, ça crée toujours des problèmes. Les artistes, producteur akoya proposer idée, ntango ateliki agagné trop, ekomoki baproblème. Bafestival ekufa, batrophée oyo ezalaki, toyebaki ke trophée moko ya bien eza respectueux, ekufa. Mpona nini? Kowela balarme ebelebele. E navandi na musique, ezalaki basusi na biso. Ntango tozalaki na musique, toyebi ke ah, tozosouffrir boye, tona besoin tobeta bor ebimi, artiste bor ebimi, akobeta plein wapi? Akosala promotion ya musique nini? Baévénement eza te, bafestival eza te, baproducteur bakoma moins mpona incompréhension. Moins nga lokola nazali na milieu ya musique, so naye peut-être epa boss la vérité Watanabe, moins toyebani, omoni, toyebi gene esepasaka, to se comprendre facilement. Moya na baproposition nango, soki ozala d'accord, ah, événement to totya to moso Héritier Watanabe na JB Mpiana, événement totya Werrason na Déplique, événement Bracongo, bato baya na baidée, bakoma s'attirer parce que ça crée toujours des problèmes. Baconcert VIP ya bafestival ya minene esalamaka te, tozelaka bakermesse, bakermesse oyo mo gouvernement boyi. Musique ya Congo ekende wapi? Nga but nanga eza to promouvoir notre culture congolaise, surtout na manière. Pourquoi artiste asali succès na Congo, fo babengaki kaka na Cameroun, Abidjan, babengi na Sénégal, mais na Congo ata mosu akobeta baconcert VIP te, akosala mabele te, parce que baproducteur baza te. Wana automatiquement ozobwakelaka Robino, mais to continue. Non, eza kaka Robino te. Soki oti mpe Gaz Mawete, il a beaucoup fait. Abeti na baLyon, abeti na baFrance, abeti na bapays ebele, abeti na baGabon, abeti na yo mo oyebi ke bakobeta partout balingi, mais oyebi ke oyo eza libulu. Non. Oyo eza libulu, ayebi ke akotya libaya boye, akozwa deux personnes noko na bango, tata mwasi na bango na bacousine. Na bisiko, pourquoi bato bazotonda ebele na Abidjan mpo bamona Gaz Mawete, mais na Congo bato baoya motu? Po congolais, congolais po kota ye ezalaka mwa mpasi. Non, eza congolais te, eza ke négligence côté baévénement ekota, mambo ebele ya mabe ekota, motema mabe. Faut tolongola yango na monde ya production. Faut baartiste na biso, faut bazalaka osala artiste publicité ya concert, faut ezala publicité. Ntango osala pub, faut ntango mosusu pub ezwi un mois successif, eleka na bachaîne tout, yebisangaka événement na esimba te. Mais moto apesa musicien cachet peut-être ya 4000, 3000, asali pub te, ebike artiste musicien oya na bato. Pourquoi pas tozala clair? Papa, nga pub na ngai eza tala autant ya pub na ngai na dépensaka temps. So napesi yo cachet, ozoloba wana osala pub, osala ngo te. Au moins zwa cachet oyo nga na propose yo, nga nasala yo pub, obénéficie na image. Eza na bamaison de production minene, avant baproduire bota baimage, bamillion de vues, tout ça. Maintenant ça compte, visibilité ça compte. Et okebeta na Abidjan, osali mpe oyo na Congo osali mpiaka. Pourquoi na Congo ozosala mpiaka? Manque en considération ya baartiste. Artiste babengisi na kermesse, azwi cachet na ye, il s'en fout des publicités. Donc eza baerreur oyo oyo biso tellement nabimi sikoyo na kati wana, nakomi kotala yango sikoyo, to arrange yango. Soki oyo akocomprendre idée na nga, atie nga poids, oyo olinga atia idée na nga poids, on va aller en avant. Ntango moto abanda makambo, les gens bamonaka lokola liboma. Même nga nayebi début ya Robino Mondibu, bato bandamona eza lokola maboma. Asali neka batambuke papa Wera, yo ozolandala nde po apesoni. Ayemba nini? Ayemba nini? Mwa vocal moko mawa wana, Héritier asengela ye nini nini. Les gens baloba ba n'importe quoi. Chrétien Robinho mais na ndenge ya soin. Merci. Te na comprendre na polémique. Te na comprendre ngai yo Christian. Ya na comprendre te. Bandeko baotala biso ba retenir nini na euh, koleka na émission oyo et puis baoyo nyonso baza déranger yo hmm. oyo bamisi alongo orchestre abiki nana banzembo na ngai ekomi tellement ebele espace akoyemba ngo eza te je préfère rester nasala kopreste bien. Donc ntango namoni ke baprojet ekomi koétouffe ngai, nasali baévénement na ngai, nasali première marche de santé ngambu et une chanson ebima ngambu bongo e nayosala deuxième marche oyo ezalaki na village Chetemba plus concert. J'ai invité les artistes, bagaz Mawete, Banita Mwarabu. Nga moko nasala travail wana to nga moko nakenda namona Gaz Mawete. Okoma place wana. Donc mais nga sikoyo lelo, bandeko nyonso baotala biso, Verdi 24, cameraman le plus suspect, le plus mignon, mwana mobali na nzoto ya moke, lelo toyeba lisolo, qu'est-ce qui se passe entre lui et Robinho? Encore de plus ya tour oyo alongwe na ndenge ya mabe. Donc alongwe na ndenge ya mabe ya mabe. Avant na poser question, selon murmure, mpo lelo bato balingi vraiment bayeba, mpo baquestion eza mwa 2, mwa 3 question mo boye, eza nde tokosisa émission. Selon bamurmure, selon makambo toyoki, mpo avant yo tosola no ngai nayebaki déjà olongwe, nazwi mpe bainformation na ndenge na ngai. Il paraît que mwasi ya Robinio akabelaki yo mbongo, ke Robinio asepeli te. Il paraît que okóma kobeta mpe, il paraît okóma mpe koboma ye na nsima na ndenge ya par rapport ya madame na ye, yango batie yo libanda. Matika Songo, Robino Mondibu, premièrement aza grand frère na nga na âge. Nazalaki travailleur na ye. Totikala jamais kosala na ye relation moko boye privé ya famille na ye, donc intimité nde natouchaka yango te. On travaille que musique. Ayebi ke so naza moto oyo na évita barelation ya Robino Mondibu, na évita kozala na bango proche parce que nalingaka problème te. Kobeta masolo ya Robino Mondibu ya mwasi te. Robino Mondibu aza marié te. Ye mono aleka na TV te alobake aza marié ou bien aza occupé pa mwasi moko boye quelconque, tu vois. Nga sikoyo jamais nakoleka na TV mpona ndobake mwasi ya Robinio apesaki nga mbongo ou pas, non. Donc C'est vrai ou faux? C'est faux, c'est faux. Eza na mambo kasi moto tozala, oui, baproblème oyo biso tozwana na baorchestre. J'espère que boyaka na baorchestre, boyebaka oka mpe na leader na travailleur nde mpena bedan. Mais baya place moko mosa okama mpe basala nsima basolola te, maoyemba. Bayemba. Toza na baproblème ya minene. So ezake mwasi ya Robino Mondibu akabeli nga mbongo, est-ce eza problème? So mare bosa akabeli ola normal, mais lokola ye na aleka na TV taloba makambo ya famille na ye, nga nakozala te ke naloloba makambo ya famille na ye. Wana wana olobi makambo ya famille te, eza lokola mwasi na ngai mo bakabeli mbongo, ata na bala ye te, ata nini te, mais aza mwasi na ngai quand même na ndenge ya systématique, mwa likangu to nini nde tozalaka kokabelo mpe nakomona yango mpe mabe te. Donc so Christian alongwe, Matika Songo, eza mpo kaka baprojet ekomi tellement ebele. Cristiano, pourquoi omoni kotravailler eloko ebomaka biso na Congo eza que tu as quitté quelque chose et quelque part plutôt okomi nango kobomba esu bamabe oyo balongoli, mpo moto alongwa na ndenge ya bien na musique toyebi kazalaka te. Boti kokosa biso, okolongwa no na ndenge mosusu, oza no osengi no lettre ya démission na yo na baentreprise mosusu, makambo mosusu, je m'excuse, mais na ndule, na ndule ezalaka zibeba zibeba wana na bulemba mwa mpe na nga adresha motomètre motomètre zibeba zibeba. Napesi yo mbote place oza. Qu'est-ce qui s'est passé entre toi et Robinio okite? Yebisa biso vérité, mpo émission babenga yango Bosolo na Ndule. Awa n'importe qui alekaka te. Et puis oza, depuis na bandi yango, oza quatrième invité nango. Donc awa ezalaka vérité. Yebisa biso mpo lobi mpe akokobongisa mpe na moto akoya to yo mpe place oke mpe osalaki mwa mbeba mo okobongisa mpe na chemin oyo ozwi otrace ke okosa biso, omaske eloko moko eza bongo te, Verdi. Vérité eza, Cristiano. Baprojet eza tellement ebele. Oyo nga na Cristiano natiki groupe Chiffre 9. Groupe Chiffre 9, c'est ma famille. Na ndako tu mabe ezalaka, mais nga nakozala te promoteur ya koloba mabe ya palais. Oyo moni Chiffre 9 eza lokola baorchestre tout te. Mpo na nga, nga Chiffre 9 eza na moni yango ya eloko te, ekomi eloko, tu vois. Nakozala so nga na bino aloba mabe ya Chiffre 9 eza te. Dégâts. Tolobi oloba mabe te, oexpliquer biso. Bango kaka. Baloba mpe mabe ya Cristiano eza dégâts, tu vois. So bango baloba mabe na nga, baloba bango ebele parce que on était en famille. Ozoloba ke On se tu as cache quitté presque mpo rien. baprojet ekomi ebele. Tellement ebele. Soki baprojet no wana, fond de départ na yo oyo ya kosalela baprojet wana, oza nango? Po moto alongwaka déjà, yebi déjà ke na na mwa mondoki, na na mwa debal ekokomisanga ntina mbandaka nyama kobima leta na na mbandaka na ose recharger. Kasongo, ce qui est important pour moi, c'est caboche. Tu peux avoir l'argent, osali mpe boye, mambo esimbi nango te. Tu peux pas avoir l'argent, au moins oza na motu oyo eza en place, tu vas faire les trucs ya bato bakamwe, osala moto asali yango. Donc naza sûr na motu na nga. E oyo nakosenga na famille na nga Chiffre 9, nalongwa na ndenge mabe te. Peut-être tozwaki ntongo osolola boye te na El Généralissimo. Nga Cristiano nalongwa na ndenge afo te. Départ na nga eza kaka juste, eza juste baprojet na nga ekomi tellement saturé. Moi, je vais travailler avec tout le monde. Des fois naza événementiel aussi. Nasali baévénement na Chiffre 9. Ntango nasali premier événement na Robin, deuxième événement na Robin. Ye obetisi Robino na temba na makasi na yo. Qu'on se le dise, bato mosusu bayebaka te, ye moto obetisa ye, obetisa ye su wapi? Na Limete, na guest house wana. Ezalaki juste showcase vite fait, mais au moins tosangisi ya bato kaka na kombo ya Robino. Wana ezalaki première. Deuxième ye na village Chetimba, eza production na nga. Nga nasali lettre ekota na Chetimba. Ngai mutu na pesi lettre, nazwa sponsor na nga comme loya. Ngai mutu nasali nyonso mpo concert eleka bonne et due forme. El Généralissimo aza conscient. Donc nde na yo comprendre ndenge El Généralissimo asala mpe publicité loya na eza mpe yo? Non, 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 publicité loya eza nga te. Mais ezalaki nzela na mpo moto bande, moto ya liboso kosenga demande. Nga nasangaki demande ya sponsoring na mais na kombo na ye. Na kombo na ye. Voilà. Tu vois, parce que aza griffe mpa na ngai. Nayemonaki déjà aza pont na nga ya carrière na ngai. Yo nalobaki na koloba mabe ya El Généralissimo te parce que aza pont oyo yanda osenga nga na vision na nga. En tout cas, na utiliser. Mokolo mokolo bayamba bato balobi mabe na yo nde mokolo naomonaki ozala courage ayo oloba na musique esango kaka te. Te, sango aza te, matika songo. Oyebi. Moins tolobaka, moni nde toza, toza déjà baresponsable. Te, loba bolamu, olobi mpe mabe mpe. Ke mabe ndenge nyonso eza bolamu te. Na bapale tout mabe ezalaka. Voilà. Nakolinga te nazala garçon moko boye ke oyo ya mabe kaka basalanga naloba. Na ere omoni ere bato babebanaka, ere bato bakomaka kaka neti bandeko ebele bazokoma na Chiffre na bamisu, basalelanga bavoice. Osanga mpo nini? Naza frère na yo, ofinga nga Cristiano boye, Cristiano boye. Naza frère na yo, na contribua un plus na orchestre wana. Ntango mosusu yango yo mpo ozolia na poche, ntango mosusu yo mpo oyebi te, eza kaka makambo na nga na leader. Yana makambo mosusu tono traité nga na leader, bato tout oyo baza pembeni bayebi te. Eza ntango tolala, tolala na studio pendant un mois et demi, tozala ni animateur, ni clavériste, ni soliste. Tozala so tozala na chauffeur masalanga Franklin Kabombo. Tozala na chauffeur Franklin Kabombo, tolala na studio un mois et demi mpona koluka mixage ya misu na misu. E misu na misu, El Généralissimo azalaka content nango te. J'étais humilié na proposition na ngai misu na misu. Moi Christian, j'étais même humilié. Bayesangaka Christian faut tika badiamba. Comment ça fait soki oyela ngai idée oyo, oyo eza makambo na nga te? Au moins, comme j'étais sûr de moi, nalaki sûr na idée et na Oyelaki bandaki idée. kopousser idée ke misu na misu. Moni misu na misu na studio, c'était autrement, c'était autre chose. Vu que toreproduisa son ya bato. Sans bato ye alobaka awangana eza Non. alobaka eza Azalaki ye andima. Atema na Andima, na début awanganaki. Non, andima. Te, na conférence de presse tosala, alobaki eza son na ye. Ah bon? Ozala na conférence de presse wana na Chetemba, nous tous on était là. La conférence de presse, peut-être on attiraki attention que, mais moi je sais que une fois ndima kaka ya reproduisation na baémission plusieurs, en reproduisation ya Master KG oyo batravaillaka na DGN ya Sida. Nga ntango nayaki na idée ke na remarqué danse na biso na son écolé vraiment côté son. Azalaki surpris ke ngai nakoproposer mpe son, tu vois, parce que ayebi ke Christian osala marketing, wapanzelo. Et ntango tosala son wana na DJ Bash, tovanda na DJ Bash, musique ezobeta, totala rep na machine e musique ebeta ekole siko na danse, ça fait rigoler, toseki. Otende esala esala biso zwe ya ya kola son. Nayebi el génération azalaka teti fort. Nakoki oyo oyebisi ete ke ngam nasali yango, alingaka ndima yango te. Mpe alingaka alinga yango te. Etant tosali yango bongo, ya yatindeli nga, natie na statut, je te dis, plus de 20 personnes: «Envoie-moi ça, envoie-moi ça, envoie-moi ça.» On comprend que c'est sérieux. Bashi batianga biya ya dégâts, dégâts. Nake proposer sikoyo idée oyo ya papa. Attends, je t'ai ridiculisé, je t'ai humilié par Christian nini oyo, tout ça, tout ça. Nayebi ye nde azalaka. Bon, choqué nga trop te, mpo nayebi ke faut koinsister soki oza sur eloko po convaincre mpe moto, parce que eza vie na ye. Belodi babokama na mbongo wana, aa na famille baliaka na mbongo wana, nakosalisa vie ne baventure te. E naportaki gara question miso miso esimbi te, carrière na ngai ezala ruiné e baconsidérer nga te. Et à chaque fois toke studio, Christian nosala eloko mpo na yo, j'étais trop sûr de ça. Eloko wana lelo komi na ba 13 millions de vues. Matika Somosi eza mpo na nga, eza apport ya monene. Yango wana etinda ya manke Ferre. Donc wana nakokota na clan wana te, parce que nga na minute oyo naza déjà le jeune producteur. Donc na minute oyo nazo basé na Click Prod. Click Prod, c'est quoi, Matika Songo? Click Prod eza agence ya événement, ya baproduction. Click Prod, naza cofondateur. Cofondateur Click Prod, c'est pour tout le monde, tout le monde peut travailler. Je vais travailler avec Matika Songo, natali niveau popularité Matika Songo. Matika Songo projet, c'est ça. Kaka projet, pourcentage na eza autant tokale artiste ekingani nake pa bamasa nanga, baplayboy baya ebele, basalisa basoirée, tout ça. On est ensemble, on travaille avec tout le monde. Eza ya ngai te, nga naza kaka juste cofondateur, naza kaka na idée. Naza na idée, idée wana je dois travailler avec tout le monde. Nayebi badifficulté ya baartiste na biso, basouffraka nango au moment na baconcert te. Obanda yango mpe kaka na Robino mpo ezalaki mpo na yo. Ouais, j'ai déjà commencé ça. Mpo basoutenir yo, baosala nini? Motika Songo oyo nga bato fo baretenir, balongola baidée wana ke mbongo po Cristiano azala na Robino Mundibu. Déjà je fais rigola, nasomba voiture naye pa Robino Mundibu, nasomba voiture na mbongo na nga moko. Naza mendiant te oyo nakoki esenga basi, mwasi ya patron nanga ntango mbongo, non. Mais yo mo oyebi mpe ke eloba mabongo. Ouais, je sais, bato bazoloba yango, bavoice banini, naoyoka nyonso, mais eza yango te. Cristiano Joklik asomba voiture na mbongo ne moko na orchestre ya Robino Mundibu oyo asombela, asombela Shomi voiture, animateur abwakaka, amata na podium, akota ya studio, abwakaka bato, bapesaki bambongo mabanga. Nga nabwaka bato te, je travaille en l'ombre. Nasomba voiture wana, bapeti nanga mwishinga bapela moka bolongo, batopele carton nga na longwe ya nga, nasomba na mbongo na nga. Donc je suis pas mendiant, eza juste baprojet komi ebele, ezalaka problème te soki moto alongwe, parce que soki nalongwe nanga Matika Songo, namoni ke awa peut-être paiement na nga ekomisa nga na nde naolinga te, je suis libre. So nde oza wana, otravaille susu te tant que manager ya orchestre moko boye ya nini, rien du tout? Ouais, donc okomi koévolue sikoyo yo moko. Ouais, soki na otravaille na orchestre, peut-être artiste alingi obimisa album, oye na agence, tosali contrat ke na obimisa album, on en a besoin forte promotion. Et biso toza ebele, toza 24 communes, toza 24 communes, on a besoin forte promotion. Tokoaide yo na agence na biso, tosaleli yo promotion ya jeune talent. Et premièrement, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Tozwana na artiste na biso moko na musicien oyo dans le néant, tokosalele promotion et ekopesa bato mosusu goût to travailler ensemble. Donc début ezalaka toujours difficile, mais comme le projet est déjà bien étalé, bon, on a des soutiens et j'ai vite compris qu'il y en a bato mosusu basoutenaka biso te mpona mabanga, au moins basoutenaka art. Nasepela mpe mingimingi na vie nanga kozala na bato basoutenaka œuvre, ke bato basoutenaka intérêt ya mabanga, tout ça, tout ça. Donc bato bazotika biso te, na koremercier bino, bocontinue toujours na kosunga, comme Hervé Mbala, Chief Mbala, garçon Lille, lokola ve na nga Migo Ngombo, namoni ya Platini Niol, bato bazotika nga te, bazosoutenir projet. Ma petite sœur Kimka, elle est toujours là pour soutenir le projet ya na ye. Donc merci, félicitations aussi à toi, ma conseillère privée. Kimka, donc je remercie tout le monde. Matika Songo, nayebi ke yo mpo oza membre ya Click Prod. Nga ko Et Click nazala Prod, c'est pour tout le monde. nazala déjà depuis kala. Donc merci aussi na El Généralissimo Robino Mundibu, papa na Elodie, donc on est Fabregas. ensemble. Fabregas Métis Noir, Ferrego la Soki Charles oza de bongo Gaulle. so babengi yo travailler na Fabregas. Tosali contrat, je dois venir. Je dois aller Merci. donc, travailler parce que je suis libre. Indépendance naluki mpona blesser motu te, au moins mpona travailler pour ma vie. Ah, ezopusana, nalingi te lobi nayina motu mpo nakangaka 10 ans nanga moko na yo, nazwi nini? Ntango naza libre, naosala na entreprise, nayebi ke 10 ans nanga ndenge ezoleka deja, nga moko nalingi. Maintenant ke 10 ans nanga eleka mpo nalatisa yango motu, so 10 ans nanga eleki be mpo na ozalaka pembeni na. Ok, merci à toi, Balongwa na Cristiano. barrage, mosu balongwa na barrage ya kofinga. Yeah. Ezaka ntango aokalkule ke navandaki 10 ans, nasali nini, avandisanga kaka 10 ans pamba ya bénéficiaire, nabandi kofinga nini. Mais faut koyebelaka, donc ntango moi déjà c'est bon, ozoluka ozwi tie na yo poa otalisi kaka motu ezala ndenge mabe te. C'est un peu ça. Merci à toi, Cristiano. Christian, on est arrivé à la fin. Nassur, il a parlé de tout son cœur. Et puis, à chrétienté, à PC, bah, raison, eza fiable, eza normal pour naye. Je te salue, toi, Karen. À PC, o, eza pour naye, o, nyonso, azali na besoin, a préféré sikoyo évoluer lui-même na makasi nyonso mwa ya mwana mobali na banzala na bapiaka bapiaka na makolo nyonso, il a supporté. En tout cas, quant à moi, je dirais que na kotia poids, omoni biso bajeune ya mikolo oyo to ya lelo, soki moninga azwi de, tozalaka wana mpona kodiminue ye to kopesa ye koencourage ye te, disons, mais toencourage parce que l'idée est bonne vraiment, et puis ekopanzana, ekokoma vraiment ebele. Quant à moi, moi je vous dis au revoir. Non. Nayebi te eloko bakisa. Bato balingi basoutenir oyo balingi baintégrer Click Prod, numéro de contact eza plus 243 89 42 53 521, plus 243 89 42 53 521. Wana ocontacte, ozwa numéro ya bureau, tokoyamba o bien, opesi biso mpe idée na yo na projet, on va Ozwi développer siège ça. Déjà totelemaka na biso, ozwi siège déjà to? Ouais, siège déjà eza, siège eza na Oshwe, Prince Kasavubu, donc numéro 1. Voilà. Donc oyo, je pense que ça vaut numéro 1, bengi tokutani wana, toyamba yo, tozwi projet na yo et on doit développer ça. So oza populaire na kwena, olingo ainsi olingo participer na manifestation nyonso okomona na TV oyo etali Click Prod, toza wana, oye ocontribue, topesa peut-être babillet, totali niveau ya popularité na. On doit travailler sur pourcentage pour éviter des problèmes. Au moins, quand tu viens, on fait un contrat et on doit travailler avec tout le monde. Donc c'est un peu ça. Je remercie aussi mon vieux Javel Betancourt, mon vieux Javel Betancourt, on est ensemble. Toute famille Betancourt, je vous remercie beaucoup. Et je remercie aussi l'hôtel Betancourt, c'est là où je me repose pour le moment. Et mon vieux Mac à Betancourt, sans oublier mon Asuka famille B. Donc héritier Beta Beta MDJ Betancourt. Merci à toi, Matikaso. Merci, merci à toi, Freddy Kassongo. Merci aussi à ton ami. Merci, na bandeko nyonso batali biso. On se dit au revoir ici. Bye bye. Papa. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même tu sais. Hein?